batino se fo nzele zalat hein nzele fo nzele zalat mais tu comme en place toi qui ndengene même artiste nzele zali les chemins des artistes biso nos photo les kawana chemin des artistes émission na biso artiste chaque dimanche à 21h et longo na ndeko na biso to lingaka mingi honorable SK. Amen. Les gens n'ont pas de problème. Vous voyez, même si vous avez un rumino, même si vous avez un rumino, il y a un aspect qui est même. Donc Jésus a besoin de même, donc voilà, merci. Oya
epesa kanga maina melana de se elombela benga kayo la source de l'eau divine papa ngana benga kayo la source de l'eau divine ça c'est bon Yesu Nkolo Sepela na Yesu toke likolo Ela mbao la tempembe Yesuwe Ela kisi sentete Vina nga mondi mezali Lokone la mbaya Joseph Vina nga mondi mezali ere Lokone la mbaya Joseph Bakule rebele Vina nge shonjaka shonjaka Atapo bundisi nga mingio Nasuka elonge zali Pembe Yesuwe, ela kisi sentete Vina nga mondi mezali, lokone lamba ya Joseph Vina nga mondi mezali ere, lokone lamba Talakuna bakule, ebele Vina nge shonjaka, shonjaka Atapo bundisi nga mingio, nasuka, elonge zali Balingi mama manga, nga Joseph Balingi mama manga Bakamati elamba na ngai papa ngusi makila na nyama Bakamati elamba na ngai papa ngusi makila na nyama Bake koko selangu papa na ngai Elamba yo na tempembe Yesuwe ela kisi sentete Vina nga mondi bezali lokone lamba ya Joseph Vinanga mondi mezali ere, lokone lamba ya Joseph Bakule rebele, vinange shanjaka shanjaka Atapo bundisi nga mingyo, nasuka elonge zali Elamba yo na tempembe Yesuwe, elakisi sentete Vinanga mondi mezali, lokone lamba ya Joseph Vinanga mondi mezali ere, lokone lamba ya Talakuna bakule rebele Sanzaka, sanzaka, atabo bundisi nga mingyo Nasuka elonge zali Tomola Jesu Tomola ye Tomola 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 Jesu Sua mapamoli Sua, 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 sua Sua mapamoli Kamata ye Sua, sua, sua mapamoli Tomola ye Ale fungola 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 dosye Merci. Merci, Yuyu.